ce qui que monte en Afrique à Botami ti a koufi a tire ko jo acte de naissance té l'état a tika la ko yeba été pourquoi yo zali ko banga ce qui ba l'état d'Afrique ba fouta kakutu a ta peuple na bango 1 dollar té yankita yamboka na yo yamabele ya bakoko na yo yamabele o nzamba pesa ki yo l'état na yo azali ko koka ko fouta o té même 1 dollar pourquoi vraiment yo zali ko banga bolongo la kobanga banga kati na mitema na bino ekozala elonga pona continent na biso ya Afrique l'homme noir azali na tendance a kobanga eloko nyoso a kobanga osala boye a kobanga obaluka boye a kobanga tolonga na kati ya kobanga pamba te kobanga okolonga bitumba moko te soki oza na kobanga nazali kosenga bolongo la kobanga pamba te ezali maladi munene kobanga kobanga ezali barrière pona vie ya moto pourquoi bozo banga soki bakonzi bazali ko gouverner biso ba bombi ba mbongo na banque ya Europe bazali ko somba ba villa na ba hotel na Europe soki babeli baso précipité ko tswa traitement na bango en Europe soki bakufi nkita mosolo mbongo na bango twetikali na Europe pourquoi ozali ko banga soki mbwa na mboka poto azali na condition ko leka yo mutu nzamba sali na image yo l'homme noir mbwa na poto azali na acte de naissance azali na passeport asali na assurance maladie aliaka kitoko koleka yo l'homme noir na liberté na mboka na Afrika pourquoi ozana kobanga pamba te moto asali ko souffrir asali ko nyokwama asali presque moto akufi même malaria muke eko boma yo pona manque ya condition ozana condition mo côté pourquoi ozali kobanga. Je me présente, je m'appelle Pedro Macia France, comme vous le savez. Je suis artiste et auteur-compositeur de Stars Musicana of CH. Message nangai lelo ezali boye. Nazali kopesa message nangai na peuple africain. Réveillez-vous, peuple africain. Elo kwa liboso, tolongola kobanga. Bolongola kobanga banga kati na mitema na bino. Ekozala elonga pona continent na biso ya Afrique. L'homme noir azali na tendance a kobanga. Eloko nyoso a kobanga. Osala boye a kobanga. Obaluka boye a kobanga. Tolonga na kati ya kobanga. Pamba te kobanga okolonga bitumba moko te soki oza na kobanga. Na kanisi na tango ya kala bakoko na biso l'herbe bauti ko koba na esclavage pe na colonisation balongola ki ko banga pe basinya ki ba kolon ba kolon ba simba ka manduki bazala ki na ba arme sophistiquée mais bakoko na biso ba simba ki ba nzete na machete pe basinya ki bitumba pona ko benga na batu oyo ba bande ko dominer biso pe ko nyokola biso na kanisi bitumba na bango balonga ki yango pamba te balongola ki ko banga. Nazali kosenga bolongo la kobanga. Pamba te ezali maladi munene kobanga. Kobanga ezali barrière pona vie ya moto. Pourquoi bozo banga? Soki bakonzi bazali ko gouverner biso, ba bombi ba mbongo na banque ya Europe. Bazali ko somba ba villa na ba hotel na Europe. Soki babeli baso précipité ko tswa traitement na bango en Europe. Soki bakufi nkita mosolo mbongo na bango twetikali en Europe. Pourquoi ozali kobanga? Soki mbwa na mboka poto. Azali na condition ko leka yo mutu nzamba sali na image yo l'homme noir. Mbwa na poto azali na acte de naissance. Azali na passeport. Asali na assurance maladie.
aliaka kitoko koleka yo l'homme noir na liberté na mboka na Afrika. Pourquoi ozana kobanga? Pamba te moto azali ko souffrir, azali ko nyokwama, azali presque moto akufi. Même malaria muke eko boma yo pona manque ya condition. Ozana condition mon côté. Pourquoi ozali kobanga? Soki ke moto en Afrique a botami ti akufi atil ko jo acte de naissance te l'état atika la ko yeba ete. Pourquoi yo ozali kobanga? Soki ba l'état ya Afrique ba futa kakutu ata peuple na bango 1 dollar te ya nkita ya mboka na yo ya mabele ya bakoko na yo ya mabele o nzamba pesa ki yo l'état na yo azali ko kokako futa ote même 1 dollar. Pourquoi vraiment yo zali kobanga? Bazali ko précipiter ko piller mboka na yo elongo na ba kolon ba maître spirituel ba mindele. Bazali ko staler bo mingo nyoso awa na mboka ya poto. Yo kolo mabele ozali kaka na kobanga. Omonite ko zali malade. Onga na kosala boete pona sala kanabana nanga. Masi ya keba ndenge yo lobaka makambo wana bakoboma yo. Me eloko nini zuti ndobanga? Soki masi azali ko nyokwa madesha. Soki masi azali musika ya bamboka ya bakoko na ye. Pourquoi yo zali kobanga? Soki likambo ezali ya koloba esengeli koloba ekobo moindo. Soki bitumba ezali po bunda. Po se sauver, po sonayo, esengeli ko bunda. Ozali ko banga nani? Baye bazali ko nyoko la yo, jour et nuit, génération à génération. Bazali na ko banga ta mokete. Mais pourquoi yo vraiment ozali ko banga bango? Nazali ko martele message oyo. Nazali moindo loko la bino. Na yebi mentalité. Yaba frère na ba sœur nangai. Na yebi bino koleka. Boko bomba vanga esika mokote. Na ebi kobanga na bino esika ezali. Tolongo la kobanga poto siko la Afrika na pasi na yango. Pamba te lelo soki ngai na bino toza na liberté oyo. Ezali signature ya kozanga kobanga ya ba leader nationaliste oyo bakufa pona biso. Soki lelo solo ba Jésus, Jésus azali nzambe na yo. Ezali signature ya Yoshua devant Satan le diable. Alokola ki kobanga yango kitela ki bango na kati ya mokili po apprécier parole de Dieu po yo ba vérité. Mais pourquoi yo zali kobanga lelo? Mais lelo soki nazali koloba boye mindele bazali koyokanga pe nazali komata mpepo moko na bango, nazali kotambola train moko na bango, nazali kotambola na ingundu kamoko na bango. Mais ezali bato yo babundaki pona tswa liberté oyo. Est-ce que bobo sani yango? Ezali pona Papa Simon Kimbangu. Ezali pona Patrice Lumumba babundaki. Ezali pona Antoine Kingotolo. Ezali pona Chombe. Ezali pona Mulele. Ezali pona Désiré Laura Kabila. Ezali pona Ojienda. Ezali pona Valodia. Ezala ki pona Agustin Neto. Ezala ki pona Marian Gwapi. Ezala ki pona Kwame Nkrumah. Ezala ki pona Milka Cabral. Rosa Parks. Toussaint Ouverture. Thomas Sankara. Che Guevara. Bob Marley. Luther King. Malcolm X. Et Steve Biko, Nelson Mandela, courage na bango salike et pe sanga liberté on asali nango. Mais liberté oyo badzui et komi limité les sous. Mais pourquoi na kobanga pona bunda, pona du la bana oyo ngai na kobota, bana onga na sana bango awa, génération future. Pourquoi na kobanga pona du la bango liberté na ba pasi on asali komona lelo? Bolongo la kobanga, pamba te zali maladie mon sous tozali nango. L'homme noir, bolingi vit, bolingi ko vivre na sentiment.
yango bozali koyiba nkita ya mboka ya Afrika botika ka Afrika na zero baya kostala kango awa na mboka ya poto ezali mayele esala ngando akimambula ni bale naibi president Mobutu asalaki puissant naibi ndaku neko ya sombaki na Savini awa na mboka ya Switzerland mena mona ler ya kufi ndenge bakanga ndaku ne ya Savini ndenge babotola bomengo nyoso oya bombaki na mboka ya poto ndaku ya Savini batu bakota mususu adu lutu na ye poza ya ye mususu adu foto na ye mususu adu ba vin ba mbongo ba cadre biloko ebele ba sani ba kaboli na ba nourriture mususu bakutaki na frigo ndaku pe babotola yo zali ko precipiter koyiba nkita ya mboka ya Afrika po ya kuchana mundele na mboka mundele eza bozopa ya koleka pamba te fotonga mboka no ya Afrika po bakoko na yo bana na yo basepela na yango un jour j ba totongela ope monima ki ozala ki moto loba soki bitumbe zali po zwa liberté na yo bunda yango ko banga moto te banga ni nzambe respecte moto mais ko banga yete lokola ya nzambe ko banga moto te po moto azali moto akotika la moto bango ba ko comprendre bino te ndenge nazali ko répéter ngo po bango ba vandaka na paradis bango bazana ba mbongo bango bazana nyoso bango bazana ba villa bango ba yokaka sentiment lokola ba kufa te mais liwa e kana moto nyoso na mokili o lingo lingate même soko ko bomba nga lelo lobio ko landangai ezali bongo bako comprendre passe na biso te ya bu pauvreté extrême bako ki ko comprendre ngo te bako ko comprendre passe ya ba liwa ya batu te po bango ba kufela mingi te bazali protéger na ba soldats na bango na ba puissance na bango o bazali na yango bazali ko tambola na ba voiture ya sous l'option sophistiqué mais bazali na passe na yo te ozali ko tambola makolongulu. Alors esengeli to tele mapeto loba to revolte peto bunda poto kwa kosukisa makambo wana nzambe adzwa lokumu puisque mokili ezalaka ya satana te mokili ezali ya nzambe na nguya ya Dieu tout puissant na nguya ya Dieu tout puissant nzambe apungu to kolonga toujours lokola bakoko na biso na banzete na machete balonga ki baye basimba ki manduki bakolon ko azali ko bunda pona bolamu ya nzambe pe bato akela azali toujours vainqueur moto ko sabinote botelema boloba oya mabe ko tenosango bolongola ko banga e komila bino lokola malade même ozali na Facebook ozali ko batama ozali ko longola ba photo chaque jour ozali ko changer ba dress chaque jour po ozali ko banga mais ba tuna sili ko tangela yo babanga kita mukete yango ba djula ke liberté osali na ngo lelo na kanisi message na ngai ezali liwana ba to mingi bazana sentiment po azala bien kaka mbongo nde mutu e ko rendre ere mais mbongo ezali nyoso te pona mokili ya se Nzamba kela ki ngai na yo te pona mbongo. Mbongo ezali motambo oyo Satan le diable a kreaki po akanga bana na Nzambe pe akomisa bango na pasi nyoso asala na bango eloko nyoso akosala apesa na bango plaisir na mawa esangana na bapasi. Mbongo yango ezali kokabula ba mabala mingi. Mbongo ekaboli ba famille belé. Mbongo ezali kolongola valeur ya mutu po azangi mbongo bato bakoyo ka Yesu te akomi moto pamba bato bele bolingo komi kaka sport jo sentiment fombo mena ko yebisa bino bato mosusu bazali sentiment na bango ezaka pena pona mbongo te ngai nde nazali a sentiment na ngai pona sepela pona lala kitoko soki nzambe azo répondre ba prière na ngai soki nzambe azo pesa nga Saint-Esprit discernement la puissance soki nazo sentir nzamba zo kanga na kana sentiment makasi me ba tu mususu sentiment na bango po aseka po asepela esengeli atwa mbongo
na passa ba temps difficile ya vie na ngai 17 ans ya ko sala sans papier na mboka ya mboka ya poto interdiction de voyager interdiction de travailler sans assistance sociale mais na sala ki toujours na kembo ba tuto bande ko kuta na ngai bando mona masia zani toujours bien soki sengeli na la ta costume na kolata yango même sans mbongo na sala ki toujours na kembo po nzambe mokeli na ngai akopesa nga kembo kembo saka te pona mbongo kimya ezali na bana oyo bandimelaka nzambe ya solo nzambe akopesa yo kimya okubatela libala na yo okubatela mboka na yo okolinga peuple mboka na yo esaka ka te pona kimya foka ka mbongo mokile kufi pona yango ezali mayele ya satan botika ko précipiter botika ko sala presser ko yiba ka kita ya mboka pe mbongo ya afrika bobomaka ekonomi africain po ko bomba ngo na mboka ya poto boko kufa pe boko tika yango afrika na bino ekotika na zero esengeli banda lelo po banda ko tonga oyo bozana ngo po na afrika soko za na mbongo ebele tonga ba autoroute tonga ba ndako tonga biloko eko bixa peuple na yo na vifiti mondele asala ka bongo okuta na mondela za koko mazo continuer ko tonga tuna ya ko lobana zo tonga pona bakoko nanga pona generation future bazala na vie moko ya bien ba vivre vie moko tranquille yango moni mboka ya poto et telemi na Fox News mais l'homme noir to sali pressé na nyoso to sali na kobanga na nyoso lelo soki nazali ko marteler ba message oyo po et ça courage nanga la détermination nanga mais ba yena vangi na bango ba vie ba grand frère ba koko ba sœur ba bangi sanga masia ba koboma yo okotika bana pona makambu yo zali ko sala na kanisi bolongo la cap ya kobanga c'est comme ça to kolongo l'Afrique na pasi na yango pamba te Afrique ezali maladie biso pe to zali maladie que Dieu tout puissant Zambia Mpungu accompagner bino mes frères et mes sœurs je vous aime bien au nom de Dieu Tout-Puissant Zambia Mpungu. Tobunda, poto longo l'Afrique na yango et pas ezali. Pona lelo na kanisi na suki boye. Merci à trop. Nzambe azala na bino.